loi na kosala contrôle tout ye loi ningi esa na l'Assemblée nationale contrôle esa na l'Assemblée nationale c'est que bi musala sibo mboso lelo na lobato na lobate nemi mulanya musito bayaka na boulotte mais basoka mbo à partir ya lobi so ya boulotte olo betelana mu secrétaire général maboko makasi betela lisusu secrétaire général Augustin Kabou ya chingoma maboko makasi soki oboyi secrétaire général donc ezali liboma na mutuna boeto boete lelo batu nyonso wana bozomona bazoloba bilobaloba naboyi kotanga bakombo na bango paske ekokoma o mwana mpona mopaki melere bazosala babavire bazobosana keno mama na biso ezali RDC papa na biso ezali ide paske lelo ezali grâce ya UDPS nde bato wana bazali koexiste me lelo oyo UDPS asali yo lelo oyo oza na bamapangu ozotambola na mutuka paske ezali grâce ya ide okosa kutu oza katange me oza kasaye papa boya bongo tika complexe UDPS aduva batu oyo nazolobela na pokwa awa ezali batu ya décision fille okena ngawa okochanga na boloko nini omati avion bala liboso grâce ya ide donc lero olingi obundisa faci lero olingi obundisa UDPS tala nsima zongamo nakoloba ebele te j'espère que nakointervenir mokolo ya lobi me lelo nalingi nasala kaka synthèse parceke bato ebele esengeli bayeba keno kondo Etienne Tshisekedi wa mulumba alakisa biso ndenge babundisaka régime dictatorial boete alakisa biso ndenge ya kodenonse mais akenda avant alakisa biso ndenge ya koconserver pouvoir te parce que tozwi pouvoir kondo Etienne Tshisekedi azalaka vivant te yango ozomona lelo bakombata ebele bazose laisse manipule epai ya bakatumbiste epai ya bakabundiste UDPS viva nga balobaka na nga verité mpo verité ebebisaka bilamba lelo oyo boyoki moso moko na kati ya assemblée nationale combattant esengeli oyeba verité motion wana euti wa parce que eza déjà na 132 signature donc 132 signatures ezali déjà koreprésente presque 25% na kati ya assemblée nationale banani bazali nsima ya motion wana kombata esengeli oyo baverité me lelo nakokotisa yo diabo nakokotisa yo esprit ya tshisekediste boyete mokolo bakolinga bakweyisa bonso biso nyonso na palais du peuple mokolo wana tokovote na bake parceke bango baza na parlement asi biso toza na parlement te betela nanu secrétaire général maboko makasini UDPS viva bato wana bacomprendre que faki à comprendre que constitution na biso ekomamaka na baerreur ebele bato oyo bakomaka constitution na biso à l'époque
batu oyo batarainaka constitution na biso ezali babelge en complicité na batu ya RCD Goma. RCD Goma ezali barebelle parce que à l'époque leur tokendaka na dialogue ya San City basalaka effort ya koécarter Kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba parce que azalaka vrai patriote. Makambu oyo basinya kuna yakeno accord moko songolo pakala soki basinye yango ata président oyo asinye yango soki alongwe oyo akolanda ye esengeli alanda lokolo na ye. Batu basinye biloko wana ezali barebelle donc bazarias Robert Hippolyte Kanambere Moïse Katubi batu basinya constitution na bango wana. Sikoyo bamusu nalingi kotanga bango te parce que na connaissait bango toza na kati ya union sacrée même si bazongi shiga UDPS viva Facha alobi boye avant tokende élection esengeli tobandela korekoma oyo tobengi constitution ya république démocratique du Congo po toverie loi oyo elobi ke po ozala président na kati ya RDC esengeli ozala de pere de o makambu to engagement moko boye mutu aswa na intérêt na ye etali RDC mabele ya RDC ezali mabele ya bakongo d'où prochainement tokotambola na baambassade nyonso mpona koyebisa bango ke accord Rwanda asigné na Angleterre etali kaka Rwanda mukolo bakoya oteno barefugie wana esengeli bazala na RDC tokoboya yango nde tombola loboko kanga ba. Deuxièmement bacomprendre que Facha aza démocratique aza démocrate mpona koprolonger état de siège esengeli bavote yango na kati ya assemblée nationale ezali pour la toute première fois na kati ya assemblée nationale baprolonger plusieurs fois état de siège epesi banguna mutema pa epesi bango mutema ma parce que eza na première fois na RDC M23 asenga officiellement cesser les faits alobi tolingi to négocier mais na sepeli nde na réponse ya Fachi alobi makambo ya négociation ezali Kagame akei kolelela Sassou aleleli président ya Zambie. Fachi alobi mpona négocier mpona makambo etali M23 esengeli bolamusa papa na biso papa na ye Kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba ça veut dire que a rejeté yango en blanc awa sikoyoka na chaque électorat na mboka na biso Kagame adeblokaka 15 millions de dollars américains. Ça veut dire quoi? Azali na badepute na ye nationaux, azali na badepute na ye na kati ya baassemblée provinciaux mingi na baassemblée oyo ya est UDPS viva. Sikoyo awa bacomprendre ke makambutu ya lukuta oyo Kagame aloba na monde ke na kati ya Rwanda ezali producteur ya liboso ya coltan, ya cobalt, ya uranium, ya or ezalaka nango lukulu. Fachi na kati ya ensemble ya Nations Unies alobi boya na mboka na nga République démocratique du Congo plus 243
kuna nyonso eza or eza colta eza cobalt eza mindele basimaka mutu te basali nini balobi Kagame akosaka biso ande bango nyonso nsima ya Chilombwe etela Fatima bo makasi sikoyo awa ler bato wana bakomprendre ke Fachi bazongiseli Congo respect oyo azalaka nango ya kala baye sikoyo babanda kodeboshe na kati ya UDPS viva mais yo lobi au lancé consultation mais pour la première fois pour otambola na mutuka otamboli na mutuka grâce ya UDPS non tozala sérieux les ozoya ozo manipuler combattant olingi oya o manipuler batu nyonso omwana koli aboyi na ye alingi abomanga oza liboma na koboma yo oza na sante ya Paul Kagame di senge koboma ngo ebebi parce que Naponi voit y a raison il y a qu'à défendre Félix Antoine Tshisekedi Tshilo président Mandela Aponi voit y a qu'à défendre président Antoine Tshisekedi Tshilo ba président nyonso oyo bomoni baye awa baponi ko défendre Fachibe l'air baye bakotisa nanu mbilinga na kati ya UDPS parce que bayebi ke UDPS soki bapesi mot d'ordre combattant nyonso na nzela congolais nyonso na nzela to fragiliser nanu concéder na manipulation te ata na kati ya ANC na kati ya Afrique du Sud bacombattant nyonso batikala kozwa mosala nzela moko te nzambe ya lola mpe apambolaka bato nyonso nzela moko boyola biso ambriema te tobunda na komba oyo ezalaka mpona kodefendre mboka na biso yo koyelanga manipulation te kombata osi nanu mosala te nazwa mosala te na kosoutenir Félix Antoine Tshisekedi Tshilo na kosoutenir Augustin Kabou le secrétaire chef et le secrétaire maboko makasi sikoyo awa kabali na bango nyonso tuna maye bayebisi bango deja mutu akoluka adestabiliser Assemblée nationale ça veut dire que na makambo ya Assemblée na makambo ya Sénat aboué basuspendre yango parce que article 69 de la Constitution et fait si Fachi béton pouvoir non il ne peut se vivre parce que pouvoir vivre Fachi bé awa sikoyo ka place nazali kochite cher combattant concéder na manipulation te tobunda pena na kati ya parti oyo ezalaki keno tozali na susi ya mboka na biso yo koyela biso sentiment te parce que ozokende kozwa mbongo ya Gentini Ngobila koyela biso sentiment te parce que ozali kokende kozwa mbongo ya ministre moko Songolo Pakala bapesaka ye mandat asali na gouvernement ya Ilunga Libukamba lelo azali ko se retrouver te abundisa ide tokotelemela yo ande UDPS viva sikoyo fachalo biboye makambu oteno ya patati patata makambu oteno ya mandat spécial abuo ye mutu apesaki manda wana aretire yango ande po bato balingaki bakende konegocie na Kabila banegocie na babelge na bafrançais na baanglais boyebi mutu moko aza na parti na biso awuti Angleterre oyo akendaki kose faire soigner
idps bifa zokande babetaki maso faci ayebaka te asalini makambo ya mandat spécial abue makambo ya mandat spécial etali ye moko kaka faci be mais homme de confiance na ye mutu azali kotiela motema ezali lengwa na bute secrétaire général Odiseka. Chers combattants, totika sentiment tolongwa na distraction bakadia mpemba baza ebele toyebisana nanu vérité en face boye to boye te naloba to naloba te napanza to napanza te estce baatinuko bavota faci boso avota faci mwasi ya chef d'état-major général na bana na ye bavota faci o totika sentiment ko bato tovota faci biso yayo bakongo sel mutu abandaki kosala campagne ya udps na batelevizio azali kosala badébat na baradio ezali le secrétaire général Augustin Kabuya wana bamosusu bazosala batapage sikoyo lelo olingi obundisa udps yebake no mavungu abundisa udps akoka belgique abundisa udps akoka yo sikoyo olingi obundisa udps ozali na tombola loboko okanga ba place nazo chitele ezali awa manda oyo ezali nango transition sans kabila yo moni de place facha nommé badege babukumestre oyo bazali ya kala to ya kala te ozolukela faci nini parce que ayebi ke no toza na transi manda ya liboso ekobanda na 2023 ti 2028 okosala opposition ti okole lelo madidi muzitu bakomi koluka negosia o tosangana tokosangana na bino mpo tokende na bino wapi udps bifa politike ekomi ele faci akomi président ya sadek mpo ozala président ya sadek esengeli nanu ozala président de la boye to boye te sikoyo manda ya faci ebandi na 2020 ti 2024 alors que baélection ezali na 2023 yo oza opposition okosala yango ti okole bato wana badistraire biso te faci akuta budget na 500 millions babandaki kokosa biso budget eza na 4 milliards de dollars ame faci atomboli yango ntina 11 milliards bakomprenaki ke soki bana bazokende classe bakozala eveye maka me lelo lobi bakasaka gratuité yanse faci aye alobi bana batanga ofe olingi faci asala nini asala bino kisi ya korona udps biso yango wana bango nyonso bakotuna ngu nguna boyanga te asala nini alobi tuna meme alobi nini alere asilisi kosala meme alobi tuna faci be peuple congolais répondre faci be ngai na bino mwana bute condamnons catégoriquement toute forme d'atteinte aux valeurs du parti. 3. Disons non à tous ces détracteurs et pécheurs en nos troubles, sans vision politique ni idéologie, qui s'évertuent à vouloir opposer le combattant contre la hiérarchie dûment établie, en vue de déstabiliser notre pouvoir et l'UDPS qui s'était dit. Mettons en garde toutes ces personnes mal intentionnées qui sont recrutées et citoyens notamment dans les officines politiques pour semer la division et la terreur au sein de notre parti. 5. Exhortons notre secrétaire général
à rester serein avec son esprit habituel de rassemblement, d'ouverture et de respect des textes et valeurs du parti. Exhortons tous les combattants à se prendre en charge, comme le disait notre feu Dr Etienne Tshisekedi Wamuluba d'Heureuse Mémoire, et sortir des sentiers bâtis afin de développer des stratégies pour la conservation de notre pouvoir. Que vive l'UDPS Tshisekedi. Faut-il devant? Faut-il devant? Pour le rassemblement du Parlement debout, le coordonnateur Bilmaoui et tous les présidents du Parlement debout ont signé. Merci beaucoup. UDPS viva! Nalingi na bakisa eloko moko po ekota na kombata moko na moko. Omoni baparlement debout esika tosanganaka ezali po topartage information ezoleka na mboka. Mais base ya UDPS ezali baselule. Mutu nyonso à se faire enrôler la cellule naïe. Avant, il y a un parlementaire debout, au-dessus de la cellule Songolo Pakala. Idéwana, ezali kitoko mingi. Puisque na moni bacharlatan, babandi kolelao, babwaki biso. Babwaki mutumoko biso te. Nous sommes frères de lance. Il y a mobilisation et des millions soirs. Okolobanaza muntu ya UDPS oro pe bato alamuka bazana kati na biso boye to boye te po bayeba yo CG a mettre en place par registre na bastelline kende ko se faire enregistrer soko te pe na parlement debout soko basengi biso mwa contrat to kotuna ozana cellule nini de to koyeba comment orienter les gens boye to boye te boye mettre na maboko makasi. Que Dieu bénisse le Parlement qui est dirigé par le président Mandela. Que Dieu bénisse l'UDPS. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Je vous remercie.